Mbote balandi ya chaîne na biso masina telema na pesi bino bambote esika nyonso to o ezwami bino na pesi bino ba bonjour ba o bozali kolanda nga na tongo e bongo na bosente ba bonsoir ba o ba kolanda nga ina pokwa ezali mama Shiri Kamolobe na bino masolo ya politique lelo na memeli bino na yambeli bino moto o bobandaki koluka boleli trop mama Shiri kalukela biso maman Océan lelo na yeli bino maman Océan ana kati ya plateau maman Océan bonjour. Bonjour mon mboka. Maman Océan, peuple congolais ezaki na posa président aloba. Peuple zalé ko ka souci président kolba mukoloni président kolba mukoloni lobby président alobaki. Alobi libala FCC na cash et koufi. Pour na bino bato alamuka. Bolobi nini? Ezali pas mingi ndeko tala place o memingai. O chenga mbala moko bino bato alamuka ça veut dire tikela mungepo ko balanga bino bato ya fayulu. Falo to la kaka pona bino ba peuple congolais, pamba te to li bata peuple congolais. Iyo na lamuka populaire to ko wanga la yango te pamba te to sala ki lamuka pour la libération de la République démocratique du Congo. Kasi façon bato ba koma ko tshela biso ya lamuka yango on dirait que carrément to longwa peuple congolais to komande bato ya fayulu. Yango wana moni ke la biso na ali moto ya fayulu te na ko tikala ka kozala moto ya fayulu te kasi nazali peuple congolais o na ko changer ka identité la ngata mokolo moko te. To zali lamuka to sala ki lamuka pona nini nazo miso mwa sima. To sala ki lamuka la ndeko Félix ali moto ya lamuka na Bemba ali moto ya lamuka Moïse Katumbi ali moto ya lamuka bato bako bundisa Congo lelo bali bato ya lamuka donc lamuka nde eye ko bundisa Congo donc lamuka ezalaki nango eloko moko ezalaki ya ba aventurier pona kokosa peuple congolais pour Félix ali la kati ya lamuka Félix mtalobaki tomeli mbondo to ko trahir te Peto Kosenza Malobate, le même Félix a collaboré avec Kabila. C'est Kazanani. Ali moto ya malongate. Moïse Katumbi. Oyo bandimaki to tambole longo la peuple. Tala bisika bakomi bazonge pa ya Kabila pour la koloka pouvoir. Bemba gombolo ko l'acceptera kaka l'inacceptable. Tala me peuple azalaki vigilant pour la kolobaki. Eh bo trahir bisoté. Pour peuple atanga ki derrière na kati la bango trahison. Mais mingi babandaki kokende et pas ya Burundais o ezalaki Vital Kamerhe to o ezali pa maté azali mais ezali na papa nanga moko o azalaka la IDPS Mobake alobaka likambo ya solo o lelo peuple congolais ba komona te Mobake alobi dauphin ezali bongo Félix dauphin ya Kabila Mobake alobaki avant alobi dauphin ya Kabila ezali Chadarité dauphin ya Kabila ezali bongo Félix Tshisekedi. Est-ce que bato boluka papa Mobake po botune po ana alobaki bongo bolekisaka histoire na ye moto alobaki makambo ya solo esengeli botune siko asanza po ete nyonso alobaki yango ezali kokokisama kasi banani bazelaki Félix alobi ezali bato ya IDPS ezali peuple congolais te. Pour peuple congolais azali déjà na avant longueur d'avance ndenge bato ya lokote ali français balobaka pour biso ba oyo toli ko yebisaka peuple congolais ke bolanda makambo wana te pamba te Félix ayende kokoma bino na saki bato ya IDPS parti na ye nde oyo batindaki ye alongola signature lokola ye azali kotambola na parti ya IDPS azali kobunga ete azali nde na nation oyo ezali na moto na ye tel échec na ye parce que ye azali kosepelisa bato ya IDPS mais soki penza na bonzambe bato ya IDPS balobaka solo basepeli te ndeko na ngai pamba te bato ya IDPS babandaki kozela nini na nsima ya ye kosalela biso litani ya masolo oyo babendaki na bato pamba te basekaki ye balobi président aboti prématuré asali kolobela nation na 6 minutes ya pamba yango apusi ti na 38 minutes apusi pe pona kolobela kote ko expliquer est-ce que tanga yambaki bato batala bayebi te bakamba yambalaki po azalaki na décision te aza pe na décision ya kozwa te po bakopesa ye yango te bato ya IDPS bazelaki nini bazelaki Félix alomba moi Félix Tshilombo après avoir koyebisa bino ndenge bato bayaki epa nanga kosenga nazwi décision boye na dissoudre parlement na tche justice internationale tribunal international awa na République démocratique du Congo pour ekanga ba génocidaire Félix Kabila na ngana abu pia
na bomi. Mais est-ce que langage au bango bazelaki? Est-ce que yango nde balobi? Na yebisaki peuple congolais. To bundande pour la délivrance et la République démocratique du Congo. Un non pour na koyokaka ba démagogie, ba échange ya ba mots, ba fabrication ya ba mots. Oh ba umeli na Belgique, on n'a pas besoin de ça. Tellement na Congo ba analphabète ba lebele. Et puis au sein de l'IDPS, ba yo qui peut français à moto la bango malamuté. Ndeko na ngai. Ba ça la kata sembla ya koya ta la papier. Est-ce que vous comprenez que biloko no so ya bande ko lobeza biloko azaki nango na moto? Aye ko ça la récitation liboso ya bato IDPS. Pona koloba la bango kaka na kocha informateur. Akoka ata koloba na limité. Et si nango fallait qu'il passe à la biloko asali. Et là qui si pensa que na moto ya mboka to na stagiaire et tuerie ko konta parce que mon ganga stagiaire ko bomba batute. Oui vous savez ma clinique universitaire. C'est que ba lembe ba pesa stagiaire parce que lo pokufa. Eh ba ndeko na so ekutu ba dénoncer yango. Pona nini bozali kolinga makambo ya boye. Ndeko na ngai na message ya chef de l'état na parti na ya IDPS et pesi ngai pasi pamba te. Papier ezali o nemi akobimisa. Oyo ba signé ki na marque. Po baloba ete majorité za na FCC. FCC ezali parti ya Kabila te. Po batu mingi ba ko yeba te parti ya Kabila ezali IDPS. FCC ezali coalition. Ya ndeko Kabila la bato basusu de basangana ki. Lelo lokola bato basangana ki wana. Yeba soki baachi. Oh Félix azali ko djembele pa na ye. Azali na kati ya FCC. Achaki regroupement ya bato na ye kuna la kati. Soki maponami o bakenda ko sala ya ba député. Soki bango bakenda ki lokola ba allié, lokola ba regroupement, bakenda ki na individualité te. Carrément soki ba député na bango ba longwe ba kweyi. C'est que ba longwe eloko ya ko bosana. Po FCC basangana ki ese ba député wana oya linga zwa lelo. Bakendaki moto la moto kenda ko tia to bakendaki na ba groupe skin na bango bakendaki na ba groupement ko présenter ba député na bango ezalaka na mobeko député oyo aza na parti soka longwe na parti alongwe député ba tie suppléant na ba groupement na pezali ndenge moko à part soko kendaki na individu on ezalo lenge mususu mais lelo oyo maloba ya marque Yakoboya, il y aura ni cohabitation, ni coalition. Na français na bango. Mais Félix a sengi ni coalition. Azana besoin ya Bemba, oya sosa tema. Azana besoin ya Katumbi, azana besoin ya nini? Papa na mama na ngai plutôt. Bandeko bazola ndabiso na masina telema. Bandeko la biso to finga na te pour la posa ya ko finga. Plutôt to za la bateau to pousa maile musika. Na message ya président de la République. Quand il s'appelle la IDPS en 2020, c'est l'échec total. Pambate. Makambo, il fallait que ça l'avant, ça l'avant après. Et ça, le col tindi soldat, ndenge musée, babane ko ça la soldat la biso, parce que c'est on a tous avec na franc, ba tindi bango na mandoki, ba pese bango masasi, oyo et kokanate. Ba soldat la franc, babane ko lokake, ba chargeur ezalité. Il faut bazo maliso na Kinshasa, nde makambo Félix ko sala peuple congolais. Papa Félix alobi na biso ke musala e bandi este na ngambu ya Lamuka papa Martin Fayulu akoki ko ya ko rejoindre ye po nzale sila na mboka po lobi ke musala e bandi sikoyo na ebité mopanzi sango Félix aza ko tenir compte to pe bataille de pes baza ko baksela musala e bandi na nini yango bazo salise mabe saki bango nde bakusha bato ya yambaki eloko a promettre bango bozela loba azo informateur maintenant informateur akoti te musala ko banandeni popo musala e banda Félix na ndengo yi alobaki ke alobi na lingi nazo majorité parlementaire pour na liboso na ngamoko donc hier abanda komisa ila ye moka bala komi pesa ba décision après nda côté la nation mais c'est très dangereux ndenge bino bozo yoka makambo la te mama na ngai bozo censé akoyoka ye malamu bino bozo ba panzisango de peur que boke de koyebisa peuple makambo susu alobi azo luka majorité pour na ye après nation mais c'est très dangereux balu babaza batute balu babaza ben conscient. Comment une personne a une combination plus de 91 millions d'habitants, on se dit est-ce que c'est le problème?
bandeko na biso bazokufa ya lobi azoluka majorité nanu mpo na ye na badécision na ye mpo na makambo ya kolinga nini atiela biso mukuna na Sénat ya kolinga nini atiela biso Katumba soki Muloji na premier ministre ya kolinga nini atiela biso Chintu Chantintu mais vous voyez comment mboke baby parce que sentiment na ye ekozala approuver bandeko ne nyonso ya ba diaspora abenda bango awa o bazalaki na ba copie siko mboke kotambola lolenge nini atabino moko misala bandeko calendrier ya Félix ya ba promesse ce qui bokozala na temps boyana to banda kola sa place bandaki bilaka il nous a promis combien de fois o eza réalisable était jusqu'au preuve du contraire mwana mboka hein na lobby alaki nini alobi nini te Félix alobi biki rouge Félix alobi destitution Félix alobi la biso rétro commission terme eza koya Félix alobi gratuité Félix alobi bokoli ya malamu Félix alobi naye mais Félix na baloba boza wapi ndeko langa na Congo misala ne joue pas avec les Congolais ne joue pas avec les Congos Félix a un morceau dire Bazako supposé peut-être ben Babacha est formateur Moïse Katumbi ne loti ko basa la premier ministre kula bachanani papa maman nangai mboka nini o na lobi Bemba azali Bemba a accepté l'inacceptable ateki maponami yango à la prison pour garder misolo il a accepté 10 ans pour ateka Congo mais il a vivre bien est-ce que Batouana na Félix Barossa elogoni ya bien azo que les cas accord c'est raccord c'est comme vous tenir te que tango ya zo que le conseil va député là ba ya pembe na pas en majorité mbongo a Congo eza ko sila entre temps enseignement eza ko sala te entre temps toza ko lia te il veut nous bétonner pour l'intérêt na yemoko pour l'intérêt à Félix yemoko on ne peut pas accepter est-ce que Martin Fayulu Madidi qui est le président élu peut accepter bon société na babiloko te bo pese quand même valeur bon zela ya ko loba bientôt. Est-ce que Makambo Félix a le bibilo boyoki la l'autorité bilo bapandisa en République démocratique du Congo? Est-ce que Félix a tali les Kambo et tali tuerie? Ya makila ba Congolais. Est-ce que Félix a tali les Kambo ya mabele? Tozo kufela nini makila na mabele? Mindele ba fungoli justice eza ko salama. Mais na Congo ba oyo bazali bato bazali concernés. Tikino lelo na 21e siècle makila bande ko na biso to sala ngo justice te et Kabila zaka ko dondo na pouvoir Kabila zaka ko chabiso mabe nani nde apesi Kabila pouvoir ce n'est pas Félix ce n'est pas Batoyi de Pes bozo bona débat oyo bazongi seli Jean-Marc alobaki nini nako respecter Kabila parce que Kabila atali azubo konza pese par la biso bazo reconnaître que Félix n'a pas été élu Félix a été nommé pour Kabila pese ke bokonza na kaka nzete oyo amatela ki yango kokitela c'est très dangereux bozela siko idepes bozela quoi Kabila homologue na ye eloko bakosala parce que koko nyanga avait dit tout ndeko na ngai botika kolanda ba théâtre plutôt bolobela rapport mapping bolobela courant bolobela mai ndeko na ngai makambo kolobela la TV ale o ezali parti ya de passe baza ko sepela natana bango ya mokie oyo bino moko bokomona mbilinga bozala kishasa so di peuple congolais boko yokela ngai parce que bako pesa les sous Kabila espace pour abimana FCC na lobby pour bazwa majorité. Est-ce que bakondima FCC kokende auti ko pesa bango ba $7,000 ndeko la ngai pour le bakapeli kamangote 7,000 ba uti ko lia bazongi pour autorité morale bato ya I2 bato ya PPRD baloba nini na nzela ya Boshab baloba to bunda ti la dernière énergie na biso pour te perdre te parce que celui te perdre boyebi le cas bato ya FCC bazala ba problème ebele ba ko céder Félix te nazo yebisa bino pendenge to lo balelo bo Félix ali na kingakati akeko biso homologue na to mais la champagne na distrait bato ya IDPS ba mais la champagne na bango moi je te le dis ba vandi la kingakati parce que ayebi ke soki na osé histoire à Moselle aura désiré Kabila. Maman Océane Moni osimbi point ya Martin Fayulu ke azoloba. Azoloba toyebi ke pepe bazoyo kayo
Yebise biso non pour na 2023 et le connaît malam to cadeau nini o Martin Fayulu abongisi pour na peuple. Nazali penza la kati ya Martin Fayulu te po etela la kana esika moko te mais na banzi na koyoka peuple Martin Fayulu madidi akokota la bozoba te pe na 2023 élection ekozala te la République démocratique du Congo soki ba okipa bakete parce que na mboka oza l'occupation toko osala soma pona mité on a risqué na 2026 et na 2006 to risqué, na 2011 to risqué, na 2018 to risqué, alors na 2023 non bachaka maboko la poche ya zoba mbala moko alors je ne pense pas soki ba oser to éviter. En tout cas, tu évites pas la 2023 que s'appelle d'être comme la bambon, on pense que tu as la bampiaka, tozo bunda ke, déjà obiso moto za la bambon, on a besoin de ça le monter maison. Pombonga ko senga ba tu ça passe. Moto tam so senga za la société, mboka esi kolama. A repesa ote po bundela mboka. A ko limiter autant ça pèse au $20 ou $50 ou $100 ma repesa au $1000 te pour ebike lobby au ko tumbata nini moko. Mais en 2023 espérons Nzambe a koyoka mawa apambola ngocéan. Ha wala ba place nyoso ba ko tia ba bureau na ba ko tumba ba na Congo. Élection ko tikala ko zala te soki Kabila zaka la Congo. Élection ko tikala ko zala te soki Kabila la homologue la yeba zaka la Congo makila ya ba congolais. Génocide et salama bakangi bango te ate élection ko zala te. Ata Fayulu soka linga ke fola ligoter maboko. Akokende te parce que voilà c'est blague avec les Congolais. Na mboko za sur l'occupation tout ça ma pona mi combien o ya boutir elo côté. Ma pona 2023 il faut changer. Félix Azolingani azwa légitimité. Félix Azolingani azala mena bien. Est-ce que nazo tuna est-ce bozo yeba likambo ya SADC na likambo ya Union africaine. Bato la bango ya IDPS rwandais ko lobani. Mais bata SADC basene. Ba yebisi Kabila va avec ton homologue beaucoup le solo ba yebisi Félix bongo. Pour ni bachete. Félix il est coincé, oh azo sala les a ko distraire. C'est quoi yo bato lokwa bazo ka français go bien te. Lokwa ba kabwani bakaboni na papier nini. Pour Néhémie la papier. Baboy yango la papier nini. Sénateur ya marque ça kuna Néhémie la papier. Baboy biloko nini président égyptien azala bakor na bango. Tchadien wana Ghanéen, Burundais bazana bakor. Bakaboni place ni. Est-ce que le moment Félix a été la document moko. Azo sala biso théâtre o te ko sala makama minyembo. Entre-temps commune rurale et ça ka salama mais qui pas la bino na faire asseoir les Cameroun là ba français na bino bo fa watch na o faire asseoir mais minyembo baza kotonga baza kotila ngo ba projet ndenge pa yeko c'est le côté informateur pour dire a condition de parlement le Janine Mabunda a convoqué séance plénière ata bino moko hein si ba yesu makasi théâtre tozo tikela bango pour biso ba congolais nous sommes des lâches biso ba kinoto vandi to lingi to aider bande ko na biso te kolobaka et puis bino ba to bozana misolo bozana ngape ko aider biso te poto c'est ça les kambango vraiment ça kala biso ba terme variation ya ba mot ata bino moko vraiment hein informateur batiaka avant to batiaka après gouvernement ça déjà en place une année tozangi gouvernement Félix il était où pour nommer informateur na nani yebisa ke FC ça majoritaire pour ba nommer Ilunkamba nani yebisa to boy Ilunkamba papa on a échoué ça chemin de fer na poka Mobutu to boy na dernière énergie batie Janine Mabundi to boy biso dos pour la ni ba yaka ko yoka biso la sima sonde ça la kamera pour ba kumisa ke mama océan makambolo bakeza ya solo yaka opesa biso technique bon to kobunda molobeli pas César na Congo tala cadeau ya bozoba apesi bato IDPS pour ba fêter la ngai soki za ngala IDPS na longwela nga malembe na tiki parti wa maman seya to komi kokoma na biso na suka liloba no ya suka o ebisi bana mboka nene peuple congolais liloba na ngai ya lelo mezali ya suka te po ete tokozala kala ndeko tokolobaka bandeko bozolanda ngai awa sikoyo na masina telema lokola bozali bosi botelema ndeko nanga est-ce que tokoyo kosala cotisation te bo cotiser mbongo na bino malé bopesi boss abengi mopanzisanga aye kolokanga poto sala ne fils que quelque chose to kota take bato babanga bala ba ke congolais oui conscience tozala bana na biso o bakoyo kosala ba faire wala ndeko nanga tozo souffrir mois successive mayebi makate courant koloba ko tout bato baza ko sepela soki mfule beti mais soki mfule beti catastrophe matonge dindi victoire eza ko dinda nzela ya malonge ezali te ki mwenze bomi bato mais bazolo belango eloko te ndeko na ngai
on libère pas un peuple. Biso tondimi souffrance à côté les mato ganga katoza l'insécurité. Basa ko kana biso metoza koloba. Toza koloba poto tele mabande ko ngelo gozo zanga biso zali misolo. Soki moyen toza la kanango. Mbe Félix la batune ba kimakala ndeko langa. Mbe na kondimana za kamikaze. Nakanga Félix na Kabila to kufa la bango elongo pour peuple congolais ezwa victoire na ngai na ndimaka pona mort ya patrie ya Congo nazala kamikaze pour protéger nga bana nga famille nga nako kufa la bango elongo pamba te place baliaka bamelaka lelo bananga ba ko sepela lisusu ke tozwi bololé na biso asakana na peuple congolais a komisa plus de 91 millions ba bololé pona kozandaka message ya lolenge oyo peuple congolais tokole la tita monini to délivrer mboka la biso poto kose la fumukimba makambo te ngala zoloba po fumukimba abatela bino poto bunda pona bonsomi makila na mabele. Article 64, article 63, il y a mon étau là. Les restes, il t'a libéré. T'as qu'à se libérer, te libérer Mboka la biso. Sokite, Félix a ok la biso le terme on a Kabila tina 2023 et Kagame a nommé Batounaye. Que Dieu vous bénisse. Voilà, la monique bozala qui est belé, trop beau avec Kolanda Bisso. Na pesibino merci pour na confiance au beau pesa na masina telema bolanda kabiso mokona mokolo na bosante na région kuna na pesi grâce à Fitir papa mapasa na pesi mbote bisika ezwami na bosante mama colonel mopanzi ya papa Ribemboyo ba mbote no esika ezali na bosanité molongani na ngai